Ouais, ya sikeye. Tobaki na bino, ezo yesiko ya. Yo mon poto, yo mon Afrique, yo mon web, to s'abonner. Bokoto. Ya sikeye. Docteur Sadik Chomba. Bon s'abonner. Le s'abonner. Merci, naba ol ba s'abonner. S'abonner. Ah, nkandi to bina bino. Makambo bene bandi. Quand tu as dit que tu as dit que tu as dit Docteur Chomba Sidik. Docteur Sadik Chomba lui-même a yé copié qui ça. Qui n'est pas guéri. N'a dit le bicoté. Yo, venez recevoir la vie. Ah ouais, poison. Bacheli mutu poison. Mutaza kubela maladi mobo moni ya mulili bobenga numéro za sewa. Docteur Chomba azo sala makambo sadi azo sala makambo aminene yako na abonnez-vous massivement, passivement, non passivement. Yassivement. Vous abonnez-vous massivement na Docteur Sadik Chomba TV. Docteur Sadik Chomba TV télévision na makambo tala ya sika. Oye na makambo kitoko. Bokutala ba théâtre kitoko. Ba gaga kitoko tu ba vangu déjà boko seka c'est bon monde. Ba humour, ba théâtre, ba émission, boko mona kitoko. Yangonde eza dans tu veux quoi les affaires. Yo lingobela kaka kama yade ko pumuka wandeke. Yaka basi samo. Sadik Chomba yeye ajana sima prison natale o babenga kama kala. Vérité Mutazana poison butinda ye. Mutabeli AVC thrombose. Comme benda liboku bo. Boyana ye awa. Bubenga la numéro 1 bubengi. Le sabone. Bonjour papa. Nazo Luka mon numéro 19 pas Docteur Sadik. Quand 19 on n'est pas Docteur Sadik. Merci mon papa. Merci papa. D'accord. Bonjour. Merci beaucoup. Merci. Ah, Nazawa. Ah, tu as un cabinet à Docteur Sadik Chomba. Ah, vous avez placé tout traité à vidéo pour te sur YouTube. Bon, merci beaucoup. Nous avons la réception. Nous avons la réception pour vous dans l'hôtel. Bon, est-ce que vous avez une maladie ou une on a une invitation par Yemoko le fait ceux qui ont une maladie, on a reçu fiche, ils ont valeur à 5 000 francs. Bon, vu que le bic est une kaya, Docteur Sadik beaucoup de années, vous avez gagné. Docteur Sadik a dit au côté. Merci, Vincent. Bonjour docteur, bonjour. Bonjour. Ah, c'est la moulio venant quoi. C'est le gars bonjour, pas merci beaucoup, merci papa. Bonjour. Merci vraiment pour la sur la chaîne sur YouTube aujourd'hui nous sommes na Nzungu na kati ya ndako liprendre cabinet donna kupena au place Docteur Chomba lamba makamunyo surtout makamuti boyoka mamuti bomona kana ba bikam soto mona en tout cas tous na kati ya cabinet ya Docteur Chomba Sadiki malgré que ezaki ezoki biso tenter va permettre biso de filmer ba maladie to filmer ba maladie ndenge bazo ba traitement va permettre biso yango te yango no moni to kotimba la moko po te kutana moko Docteur Chomba Sadiki parce que moni ce n'est pas permis à tout le monde de filmer au moniteur la rara bilo mo ebika d'ontologie ya nini ya TV ndenge zalaka na ko filmer bato maladie pour ko la sabino que vitala bato maladie bote ba permettre nga été mo docteur aboyi ninga lo ba tout jusqu'à ba témoignage te yango mo na boyi que na filmer ba maladie na ye mais net to na kati cabinet Docteur Chomba Sadiki. Docteur Chomba Sadiki, bonjour. Bonjour Ndekonangaye, bonjour papa journaliste, na sepeli mbakazi ndenge oye lokotala biso. Merci beaucoup docteur Yebika Bandenge Zalarara. Donc malgré que tu es bien à cabinet, mais moi présentation ça là moi bien, on se présenter par les téléspectateurs, nous sommes baillés par le Chomba Zanani, à Salaka Nini pe à Zanani. Vous présentez par la bango baillé ba. Ndekonangaye na sepeli makasi. Ezali ngai Docteur Sadik Chomba mwana Kindu Manyema shoka ilungula mpini kabaki
docteur na bino mwana na bino ndeko na bino nde awa nazali na sima ya prison Makala avenue Lukengo numéro 19 ana na boyaki o filmer bango po nalingaka biloko ba témoignage te na kotala moto na elongi na ye na sepelaka na yango te Nzambe nde asalaka makambo na ye ndeko na ngai. Ok, merci nde ngai Docteur Sadiki Tshomba mwana Kindu Maniema choka ngol mpene kabaki. Merci beaucoup vraiment docteur. Merci en tout cas nengo ya biso pena na katia cabinet na yo vraiment docteur nenge na koti awa nazala ba question moko ya tirer ngamo attention moi curiosité mi chez beti ocho tanga ba kombo mpini kabaki ba kombo to c'était na émission mais comment entrer awa na se trouver na kombo moko na monyango deux fois comment na monyango deux fois na portail na monyango pe na kati ya lupango boche mire na kati na mire na yo. Je sais pas comment on jamais na bémission tout cita 5600 volts ya kisi nini docteur. Na sepeli makasi na mituna wana utuni ngai ndeko na ngai. Utuni ngai makambo ya kombo ya 6600 volts. Docteur Sadiki Tshomba 6600 volts. Ndengai. Ko échapper bichoté. Ko échapper bichoté depuis to banda ko sano émission na bandeli lisusu. Na yo kaka bakombo ka mototo apindi kabaki bakombo ebele ositaka mais jamais tirer comme ça kombo ya 6600 volts mais par curiosité eza comme griffé pendant la portail na yo tako na se tromper kutu na mono 6600 volts oh cabine courir za la auto ndengeli mais malheureusement na tenait pas voisin wanda l'accent que non ezalaka ouais pas docteur Tshomba Sadiki no mona koti kokota na kota ya réception na yo na kutu suna kombo na zo na mire afficher na mire mais au plus tu en intéressé dans noter. Tu sais comment acheter 1600 volts on a et la kisi nini ezani bon na sepeli makasi ndeko na ngai chaque jour na lobaka ngai na bandaki mosala na ngai awa te na bandaki mosala na ngai na mboka ya Kindu Maniema choka elongola mpeni kabaki kuna nde na bandaki yango kuna epa na biso kokoma na ville ya Kindu eza musika makasi ndeko na ngai bato oyo na bikisaki bango na Kindu nde babemaki ngai na komi na Kindu na bandi mosala na ngai na Kindu kokoma wana ndenge nazo soigner bato ya Kisangani wana baye kozwa ngai bato ya Kisangani baye kozwa na Kindu tokende Kisangani tokende obikisa bandeko na biso na kei Kisangani kokoma Kisangani ndeko na ngai makambo na sali na bikisi bato na bimisi ba diamant na bazamba balolima wapi papa kombo wana balobi oyo azali Sadiki Tshomba te azali 6600 volts va partir au bimisi ba diamant nazo bimisa ba diamant makasi ngai na simbi Kisangani mutu nyonso afanda kana Kisangani ayebi pa na ngai ezali 11e avenue numéro 3B bakomi liboso ya ndako 6600 volts ezali kombo bato ya Kisangani batia kingai ezali kombo ya ngai kokotama na yango te ezali lokola nakendaki tourner na baleka kokende kobikisa bato baleka balobi te mwana muke ya boye azobikisa bato boye te kombo na ngai kombo na ye azali konda kwango zikwa mubalika mosimba kasi kongolo wa nyama nalobi babandi kokomela ngai ngala za murega te nazali noko ya barega batie ngai konda kwango zikwa mubalika mosimba kasi kongolo wa nyama na bimina Kisangani wana bato akisesa baye kozwa ngai baye na bikisa bango kobikisa na bango oyo na bikisi bango lelo babandi kobenga ngai cardinal yo ozali 6600 te ozali cardinal changer ce combo changer ngai kombo lisusu ça c'est grave nde omoni na komi lokola caméléon changer ma couleur na komi lokola caméléon ndeko na ngai po makambo nazo sala ezolekela bato chaque place na komi bati kombo chaque place ba komi wa komo lelo awa na quartier na ngai nyoso oyo balobi te oyo azali cardinal te oyo azali mwalimu motatangisaka bato pe ba changer ce combo changer ngai kombo na lobi kombo nini bokolinga kotia ngai mon cher nazali wa menacer na bakombo
nabikisi moto komona na ye alamuki na tokoza oyo nde nzambe na ngai nalobi ngai nazaka nzambe te naboyi puse nzambe azaka kaka moko nyonso bakombo nyonso nalingaka moko kaka nde naboyaka oyo bazobenga ngai nzambe mikolo oyo oyo azali nzambe ya maladi nalobi te nzambe azali nzambe ye moko ya likolo ndeko na ngai bakombo ezali ebele kobikisa bato makambo nazosala na mokili nde omoni bakombo ezokende wana lelo na place na ngai na nini wana natiaki 6600 volt mutu nyonso akisangani ayebaka kombo ya 6600 volt eza kombo ya makasi oyo batiaki ngai bato ya kisangani na bato nyonso soki otali wana pembeni misusu batie cardinal wana ezali kombo bato ya kisisa batie puissance eza makasi. Merci. Lelo mwalimu bato bazotenza. Merci beaucoup, merci. Eza grave. Merci. Siko na lobi boyi. Quand on a côté awa. Ndeko na ngai limbisa po courant eza te, climatiseur moyen ya ngosala ezali te. Merci vraiment, merci. OK. On comprendre biso que toza na kacha cabinet, climatiseur eza te, courant eza te, ya mojo le tout. Climatiseur yango wana. Yango ezali climatiseur moyen ya kopepa malili eza te pour courant eza te. Merci beaucoup. Courant qui est na Libanda ocheka ka 5600. Na kacho oche please Goreti. Goreti nena ni. Goreti azali mwasi na ngai. Te. Goreti azali mwasi na ngai oyo bolingo na ngai atiaka ye na yopeka. Chakena yopeka. Puisque ngai nazali mwana ya bokoko na bali mwasi ya bokoko isale na Nord Kivu mobimba bayebaka soki oyokaka mundande azali moto ya puissance. Bon, na puissance na bango ibimaka wapi isale. Mwasi na ngai azali mwana ya isale. Isale. Mutu nyonso ya Nord Kivu ayebi isale. Place puissance ezali. Ngai nazwi mwana na bango. Bapesi ngai mwana na bango na malamu. Vraiment na okosa yote ndeko na ngai. Nde wana azali na ba griffe na ba biloko na ngai nyonso. Puisque mutu soki ozali na mwasi ya étoile. Il faut kokumisa ye. Kozali mwasi mosusu azalaka mwasi ya libabe. O comprendre? Ngai na balaki mwasi ya étoile makasi. Oyo mwana ya bokoko. Mwana isale. O comprendre? Na ngai nazali mwana ya bokoko. To former likambo moko boye eza makasi. Omoni kutime. Soki oyebi kutime na yo mosher ezaka elengi boko makasi. Nde omoni griffe, omoni chinois. Chaque eloko na yaki ya griffe na ye. Made in China. Omoni ndie, chaque griffe na ye ati ya griffe na ye. Siko yo pe griffe na yo. Ngai griffe na ngai ezali plus Goreti. Do ce que wita wa. Yende mokolo makambo. Te, mokolo makambo ezali ngai moko. Na ye kubala nde mwana ya bokoko. Azali mwasi nyonso azalaka na étoile na ye. Kozali mwasi mosusu ndeko na ngai ozala na mbongo lelo okubali ye mbongo esili. Libabe ekoti na ndako. Makambo ekoti na ndako osufrire makasi ndeko na ngai. Donc moi là oche plus Goreti 6600 plus Goreti. Mais comment to yokaka yango te na démission. Yo ndimi komba bareka bapesa ki yo. Olobelaka yango. So komba batakinza ndeza mabe yo boye kolobela ngo na démission. Omoni. Eloko ya kala. Chaque jour ezalaka valeur koleka eloko ya sika. Oui. Eloko akala. Ezaka la valeur. Koleka eloko ya sika. Mais na sentiment moko te eloko ya sika no. Muke moto ba za sika. Te. Soki bokoko na ngai programmer les sous cardinal. Okubanda komona. Ndenge bato bazolo ya cardinal. Bon, nazotala. Bakoko il faut na tuna mosana ngai. Bakoko bolomide cardinal vraiment na kombo ya 6600 votes avant yango e gagné ezalaki elekaki na étape ebele yango de sobi bandako 6600 votes ya sobi bandako etikala kombo mosusu bazobela nga mikolo oyo ndoki ozoyo kayo moko bazoloba na yo na radio 6600 votes ndoki nani papa cardinal azaka ndoki mbongo nini moto azaka na mbongo wana mosala ya bokoko kaka boye nde komimisa boye oui eza kombo parce que fier no za na moto mo bitangela musala bokoko ozodena ozodinyoka yo moko oyo moko parce que ebe misi mbongo nazala mbongo nazala bandako nazala bana nazala mwasi ya valeur
Vraiment. Est-ce qu'il y a quoi série sur les erreurs qui s'y voient qui dit kaka traitement beaucoup ça la ronde commission vous à la grande. Ndeko na ngai nazala mosala mosusu te. Naza commerçant te. Na ke poto pona mosala oyo. Ya nzete oyo ndeko na ngai. Ya ngone be bato yeli. Ozo mona nzete oyo. Ya ngone to yeli. Ezali nzete ya mibali. Ah. Oh, c'est mibali. Ya mobali. Oboni soki omeli oyo. Ndeko na ngai. Mama ko boya yote. Oyo ezali kisi ya moto ya kokwea malade ya ndeke. Soki kaka omoni okwei malade ozana mwana na ya kwei malade ya ndeke. Kisi oyo nde ekobikisa ye. Oyo hemoroide. Mukongo ekomi yango oyo kisi ya hemoroide. Omeli yango hemoroide na place ekokende ndeko na ngai okoyeba te. Oyo kisi oyo ozomona madame na yo azobenga yo ozalaka lokola bike. Ozalaka lokola bike. Ozalaka lokola bike. Ozalaka lokola bike. Ozwi ngolongolo. Ngolongolo. Nde tobengaka ye ngolongolo mpo mobali afunguka azala molai. Yango oyo. Toye aolo toujours au bic l'hôpital général. Mais apparemment tout le monde ça peut 6 qui sont présentés sur ya makambo mususu. Oh tout le baron hôpital général wana wapi tout le monde ba makasa nyoso tout oyo toyoka ka tout le monde mo awa. Toye na kasa nzungu. Faut la saison nzungu te docteur. Ok na yoki ndeko na ngai. Oyaki awa oya komona ngai. Jamais nalakisa yo biloko na ngai nyonso. Kozali nzete mosusu okoya kotala nzete oyo nayebi yango. Oyo nayebi yango. Oyo za télévision. Jamais nalakisa yo biloko nyonso wana te. De moi là. Ngana moko ma na yo te. Oyo nasi na lambi. Oyo de jo lambi. Oyo nasi na sali. Po ebenga ngai konda kwango ziko mbalika musimba kote kongolo wa nyama. Po ebenga ngai 6600 volt. Po ebenga ngai cardinal. Po ebenga ngai ndoki ya mbongo. Nde na lakisi yo. Ndeko na ngai ngala za moto ya kutima. Na yebi nzete. Ndenge nzete esalaka na nzoto ya moto. Ndenge nzete ebikisaka biso. Merci beaucoup docteur. Do yo moi série biso nake. Ebele ya munene ndako to mona bande su question ya. Ebele ya munene ndako to moni oyo. Kaka to banzete wana to moni wana ya omuté somme biloko yo soto. Ndeko na ngai. Yo yebite. Hôpital général ezali. Nakati hôpital général ezali. Okende kuna okuta nini? Ba mana. Depo kaka. Ya bakisi. Place basomba kakisi. Paracetamol. Endoside. Nini. Nde ezobikisa batu. Nyonso wana ezobima wapi? Ezobima na nzete ndeko na ngai. Banzete wana lakisaka yo. Lokola nzete moko oyo. Zera na ibisa yo. Omoni oyo. Lokola oyo. Kabuluta. Kabuluta oyo. Mobali na yo akimi ndeko. Zera na bomba na no. Batu mingi baye ba yangote. Na kosala ceremony na yango. Ndeko na ngai. Ata mobali na yo akimaki ya ndenge nini? Akozonga. Ndeko na ngai kabuluta akozongisa ye. Ata mwasi na yo akendaki ndenge nini? Ata za foto ndeko na ngai koloba nazongela kaka mwasi mobali na ngai. Wana bakoko na biso watikila kibiso. Bakoko na biso batikila ki biso.
Taka kozwa ole kola we ndeko na ngai. Nani? Papa journaliste nani? Lokola omoni oyi. OK, voilà. Ce qui n'a provoqué yango wana ndeko na ngai yo teka kate okoteka. Do pe makopel ba mususu ya. Oteka kate okoteka. Oh ndako na ngai teka makate. Oh mosala na ngai tambola kamalamu te. Nzete ya Nzambe. Nzete ya Nzambe. Oya sali. Merci docteur. To moni non l'exhibition a. Yebisa biso non. Biloko yo zo. Ekozanga kotonga bandako ya boyende. Merci ozwaka yango wapi ba biloko yo so zwaka yango wapi. Baninga tu bakota bazamba na mwa mzozo ka mutkaka yo kaka ndo bisa biloko. Biloko oyo. Lokola oyo. Pona kozwa yango awe kozala pasi. Faut Afrique d'ici. Wapi? Afrique d'ici. Te Afrique d'ici il faut ezali omoni ndako mboka na mboka ezali na paradis na yango. Congo ezali paradis. Na kati ya paradis ya Congo nzete oyo abota maka place mosusu te. Na azalaka Afrique d'ici te. Azalaka Dubai te. Nzete oyo omoni nzete oyo nazo mona yango bien azalaka mosikati azalaka na Congo nazalaka ya Congo kote nini kote mibale kaka na Congo Équateur na Kindu Manyema shoka longola mpeni kabaki na zamba nyonso ya ba Congo oyo azali te zamba nyonso akasali ezali te. Donc, est-ce que vous avez un foutu avion au Keti Kindu? Na Kindu, on a qui na Équateur pour la joyer. Ce que vous avez na Oyo, vous êtes dans la cabine balé. Vous allez moi, na mobile, na noko na ye. Noko ya ye, okomona lokola alanda oui. J'étais là, donc moi ça va otondimi na noko. Azaka mwasi na mobali na noko na ye. Azala lokola alandi bango. Na noko asala kana ndenge na yango. Mobali asala kana ndenge na yango. Na moboti asala ka ndenge na yango. Mais marque kamoko. Ezali marque moko, ezali kaka nzete moko, eza ba couleur différent. Na ba singa différent. C'est quoi nzete moko te? Eza nzete moko. Kombo moko ta oyo aza noko, oyo azali mobali, oyo azali boy. Na kati ya pundu. Pundu azaka nyonso pundu. Kozali pundu abimisaka makasa misato. Na pundu mosusu abimisi makasa misato abimisi likasa moko kaka bimaka ya molai wana azaka kaka moko baninga na ye nyonso bazali 5 4 3 ya azaka na moko wana azaka na puissance na yango na oyo ya 5 ezaka na puissance na yango. Excusez-moi, l'explication je peux ça oui ibimaka moni depuis bakoko na biso vous avez pas raté, vous avez le gène. Vous avez pas qu'on a vu sur la tique la rabiso bakambo ni belé. Nandi ozo mona tozo bunga. De yo zo atteindre dans le makambo. Nyoso wana. Moko. Ce qu'on a dit kotime, omoni bato bazo bunga. Kotika kotime. Wana tozo omoni na époque ya kala. Congo est un paradis. Nande bozo mona nzala ekoyela bino makasi. Congo ezali na makambo ebele. Congo ezali na makambo ebele ndeko na ngai. Bozo tika Congo. Kutimi ya Congo lelo bosi bomoni kiyesu bokome bato ya kiyesu. Poko kona bwene bungi. Biso oyo tokoli na makambo ya bokoko. Osengi lelo ozui. Osengi lelo ozui.
ndeko na ngai kozali nzete moko wana nzete wana basengaka yango olobi soki ozali mwana ya mboka osenga na nzete osengi na nzete abimisi likambo nani eposo na yango moko eyo kokwela yo awa ozwi yango okokangana eloko ya rouge omoni lokola nzete wana yango yazala kaka na soki bapesi yo il faut okanga ye na oyo ya rouge okomprendre yazala kaka boye aza na kati ya na kati ya nzete yango oyo abimaka kaka pa ozoloba soki ozali mwana ya mboka. T'expliquez-moi les docteur. Oye na ba problème n'importe quel problème. Oyo kuya na moto izaka na ebité. Oye olobi ke na naza maladie ya sida na zobela naza na poso longo na maladie wana. Te. Balobaka boye. Naza besoin koko naza besoin ya nzete ya pesa ngai parti ya nzete na yo ya kubikisa ngai eloko boye pouvoir ya boye ozwi mbongo opesi obwaki wana oye kofanda 2 minutes ezali ebele okomona bimi wana ye moko pa ayayi kokwela yo awa pa wana place nzete wana zaka ezali kana sanzi lelo koloba na ngai nzete wana azali awa te nde oyokaka kibalo kabashi kibaroka kiabashi place bana basi kaka bazalaka nde place ya bino ezali Kongo nyonso te ezali na Manyema kibalo kabakashi ezali place nyonso te ndeko na ngai. Donc explication na zela yo oke na nzete wana otemi na sa nzete wana osengi bakoko bapesa ondamba nzete wana ozongi na ndako ebimeli yo to otelemi kaka wana ekiteli wana ekokitela wana kaka place wana nzete ezali mbala moko ozwi moto ayeba ndeni kifo tiona kiteli olobi moto ayeba ndeni soki ifo bobo yo ndio recommande kenoki bakoko batikelaki biso il faut kokanga yango na kiteni ya rouge wani yo ndio faut tinda moto wana po moto ayeba ndeni kende loki fo omoni koyeba bokoko ezalaka malamu makasi koyeba bokoko na emission moko nalobaki na yo ndeko na ngai tozalaka na nyama moko simbiliki bino bobengi te kote oyo babengaka ye biso tobengaka seji kote oyo bazobenga simbiliki na kati ya sendi wana soko ozala baprobleme na ndako po oboma ye po oboma sendi wana ekozala pasi okoboma ye te ata azali boye ozwi likonga obeti ye jamais akufa likonga ekokwera mabele eza kutime ndako na yo akisi yo ndako na yo ezali mabe na soki osi omoni wana ifo oloba na bakoko na yo okozwa biloko moko banyama bafumi esalaka yango biso epai na biso tobengaka bundu banyama bafumi basalaka yango basalaka mabele moko boye na kati ya désert puisque epai na biso ezali désert ozwi yango wana obati beti boye olobi koko tele ndenge nazoloba awa soki likambo nde ezali na ndako nalingi nyama naboma nyama okoboma nyama 2-3 okei na ndako bozwi mai botie wana bokoyoka mwana moko alobi natombokaki mpo naliaki nsimbiliki te naliaki eloko boye te eloko eboye ekangi nyama nde omoni ndako nyonso ndeko na ngai oyo ezali na bolamu te moye ya mbongo kokota ezalaka te. Merci.
Merci beaucoup na bana na biso tu ya chaîne abiso. Nasi ya bozo vivre spectacle en live. Bo vivre spectacle en live bolo bara mingi. To kaka na banzete on bazo la Sabino. Banzete bazo la Sabino ba sino qui so ba préparer. Vous banzete brut. Malgré le tête de deux chambres ma bene a trop réservé. A ligne vraiment pour l'acception ba belé vraiment t'es pas trop réservé. Né to uti na dépôt. Tala banzete to moni kuna. Mais a on la saison na TVT. Donc, à la télévision. Ça trop vraiment réservé, vraiment en tout cas. Tu peux comprendre que oh, tu as la minute où tu as volontaire au laxa, à la qui au laxate. Donc, on a ils ont engagé quand ils Nasi besoin de besoin de la kacha cabinet, il y a docteur Chomba. Au bon moment, tu as même ligne, tu as grand hôtel de la kacha cabinet, docteur Chomba. Quand on est posé ma question, qui s'est beaucoup descendre comme tout le monde. Papa journaliste, le col à oi. Oh, ils allaient les chasser. Qui c'est eux au monde? Ils allaient qui s'y malade au macas. Yassik. Ah, donc qui sont traités à diabète? Qui sont traités à diabète? Au docteur, cardinal, 6600 volts, à ça, avec ça, yango. Nazo boya bato ba mona, pombe et kopazana. Ah bon. Est-ce que vous comprenez? Tu comprends le verre. Tu comprends absolument, tu comprends. Ce qui n'appelle si yo kaka. 3 seringues. 4 seringues. Ah, ils sont injectables. Bah côté yo ango na Nice. Ce que tout qui si yo na kopesa yo oba na côté kaka 10 cc na Nice. Wa ekei lelo lobby oti on le qui si 2 jours. 3e jour oti. 4e, si que les acquis dans 400 et quitté. Pardon, ils ont joué un rôle mokana inséline, to et hasard. Eh, Cyril les amis, on a besoin. Et Cyril les bis, ça a motuta. C'est pas qui sera secret. C'est, il y a un qui s'est gâté. A qui s'est gâté, si que les ailleurs, non, il y a un autre appel, ça a conséquence à Cyril. Et Cyril a conséquence à Rango. Bazo pesa yo esiline. Yo kanga e papa journaliste. Yango ikitisi secret na yo. Eko biki sayote. Deuxième, okomi mumbu ya tonga. Soki otie tonga te. Secret mati. Oyo ndenge azokita. Il faut etikala na 100, etikala na 95, 90. Bien. Esili noza mumbu ya tonga. Yo mobali mobimba. Oh mwasi mobimba. Vina yo za kaka noso. Esili. Oza mutu te mon cher. Okokufa. Lelo yo. Tote manon pardon. Tote manon malembe. Na tokene na yo malembe. Tote manon place wana na ya Esili wana. Tote manon place wana. Tote. Oui, biso que qui si et joueur rôle monnaie sénité. Donc c'est le même que donc diabète et big ça marche pour ça na moi ah. Olobe diabète et big ça marche vraiment que non botozak na diabète a botamana na pancréas un problème de traitement na yo et si ici en haut muta makambo ya diabète ko la ressuscité na ko zonga ressuscité. Et si ici na ko zonga ka ressuscité. Merci docteur. Naye kozwela yo mwandula. Kombo ya ola zali mwandula. Mwandula. Yo botaka te. Chimie na ngai na kosala awa. Il faut kaka obota. Chimie na ngai nazosala na mwandula oyo. Il faut obota. Ata obota kate. Il faut obota. Na soki règle na yo zalaki kobima yo lisusu te. Oyo nde akozwa yango azongisi règle obandi komona po obota. Parce que jamais obota na ozana règle te. Oyo. Docteur Malembe. Oyo eza pona kobota. Basi oyo basala ba avortement trop que na place revenir bazo bakene ko sa kirtage kol na e débat matrice ne ba partir ba kirtage oyo azo bongisa boko ako manano biloko amendele nyonso
bakisi nyonso tout mosambela Abomi. Abomi. Kombo na ye Mwandula. ya shaka pa na ba basika tout na bamba Ye bala basi kaka. Kombo na ye Mwandula. Po obika ozala malamu Mwandula. Ok. Moto azobika normal. Oboti, ça problème de opération. ah bon Est-ce que vous avez ça problème d'opération na yo? Eh bon pereye. Oh boye. Oh Mwandula oyo abikisi yo. obanjo boy Oboti lokola taba. Est-ce que taba ba opéra kaye? jamais Oso moni place ba opérer taba. te opéra ta ba de wasanya mo opérer Ah, mutu na nyama bazali ndenge moko. Eloko bomebisaka kopere batu ezali sanga. loba mona terme to yeba sanga wana nini Sanga wana siko zali na sanga ndeko na ngaye bimaka wapi? Ozalaki na zeme mobali na yo ake kotambola na basi. ah bon Soki ake kotambola na basi. Mwaya mwasi na yo kobota ezalaka pasi. aketa mwana basi mwayo bota bien ezalate ozana pasi Ekozala pasi. zela malembe lokelo siko bakoko ka bamba sala nzete bazana ba basi boni bazana bako bazali na ba 5 basi 8 basi Ozali mwasi na bakango. Soki oboti ozali na zeme. Mwana azali kuna asololaka na Nzambe. Asololaka na Nzambe. mwana libuma sola na nzambe Asololaka na Nzambe azali ekelamu moko ezosala ezotala yo. Ezotala papa, ezotala mama. merci beaucoup na balanda biso na se boza wana bovandi wana pe pona kolanda en tout cas muto kozanga émission oh je sais pas parce que peut-être tu m'as expliqué biso les savoirs naie moko to bandaki na ba maladie oyo to nga wana na benga ngo maladie ba charlatan oh ba hémorroïde oh sobi ba nini wana tout wana il a eu à expliquer aussi pour la kisabino que hasard partout. Maintenant aujourd'hui on parle des choses sérieuses où ils ont touché parmi la vie oyo au vivant kanango yo o mutobo takati. Voilà la solution qu'on vient de trouver ici précisément dans le cabinet de Dr Chomba Sadiki. Voilà la solution qu'on vient de trouver ici. Là c'est premièrement. Deuxièmement il a eu à parler de beaucoup de nzete au banakisibiso. On a eu beaucoup de il nous a montré que ça existe ici chez nous. Comprends? Joté ba solution ba problème. Yo mutoyo mobali akenda kaka boye. Otikala kaka boye. Mobali akenda oyeba te. Voilà la solution est là. Yo mobali oyo moi ça qui m'a kenda. Yo mutoyo dépose à la wana ko kamaka na nini nguba 1000 francs. Oteka kango 1000 francs matakate. Oza wana oshite okezo mbongo ya ndaku. Mbongo ya bapara obakisi mbongo ozimbongo ya mobali obakisi mbongo ozimbongo ya yaya obakisi mbongo tu marches pas tu tournes toujours en rond. Voilà la solution à base d'un arbre nzete o nzamba sala o ba collection na sa makolo ba kosopelo me ba kofiliko de rouge te kaka nzete o tozoko apprendre awa lelo di jamais vu di jamais entendu lelo yo toyoka moi ils ont une émission to sana de Dr Chomba alors mec kisi ya mbongo na bokoko ezala ati Dr Chomba question ni yelinga ite uloba kisi ya mbongo na bokoko ezala ati metango muntu aoteka alienzete akomi koteka ebele ezali omoni kozali kobikisa muntu na kozali kisi oyo ebotaka mbongo na lobaki na yo kisi ya kobotaka mbongo na bokoko ezali ti oyo mosala na yo ozosala kisi ya mosala na yo oyo ozosala ezali lokola kisi oyo nakopesa yo lelo ndeko na ngai yo ozwaka mosala te
mosala na yo ozwaka te ngai nazwi kisi oyo osokoli yango okosokola yango na 5 heures du matin olobeli nzambe na yo na bakoko na yo ya koloba onasokoli mai awa na 5 heures du matin ndenge moi ezobima etwale na ngai efungoka kaka ndenge wana puisque nzambe asalaka biloko nyonso na elembo nzambe asalaka eloko nyonso na elembo ozwi kisi oyo osokoli mai na kati ya mai kolala na kati ya mai okosokola na 5 heures du matin obwaki kaleso wana okolata yango place okoleka yango 2 jours te na nzela wana osokoli na yango puisque soki oleki kuna na 2 jours avant 2 jours salite wana ekozwa yo lisusu soki atumbi yango kotumba te kende obwaka nde omoni na lobaki na yo malade mosusu moto azwaka yango ezali ya famille ti est-ce que vous comprenez? Kozali moto mosusu omoni kaleso ya sika oyo ekweyaki awa na kolata yango olokoti salite ya moto wana olati omilatili bilamba salite ya moto wana azalaki na yango ozwi yango kisi oyo ata ozali koluka mosala na yo ezosimba te yo nde bato balingaka yo te yo nde makambo nyonso ya mabe ezalaka na yo soki ozwi kisi oyo osokoli na yango mai ifo ekata makambo nyonso donc eza lokola nde savon nzambe apesaki bakoko na biso soki omona clair te na vie osokoli na yango ata ngai moko soki namoni nazozwa mbongo te ifo nasokola na yango puisque esali te moto azwaka yango libabe moto azwaka yango place okofanda na maboko ya bato makambo ebele ya bato ifo kosokola mai ndeko na ngai soki bapesi yo mai te pendant 10 jours est ce que nzoto na yo kozala malamu moto ifo kosokola nzoto na savo ya bokoko ezali oyo nzambe na biso apesaki biso bakoko na biso savo yango oyo. Merci beaucoup docteur, merci beaucoup, vraiment merci docteur. Yebisa biso ata bato balobaka o basalelaka chance na ngai ezalaka possible moto azwi neti nga boye nazwi étoile ya docteur Chomba nazosalela ezali basala par quel mécanisme tozwa étoile ya moto ezali ya liboso na bundoki ya mindele ya mibale ya kindoki bokoko omoni kindoki ya mindele ezali na bokoko ya mindele ezali eza différent na biso tozali na kindoki na biso na bokoko na biso kindoki ezali yaka eloko kisi oyo ebebisaka motu nde babekaka yango kindoki kisi oyo ebongisaka motu ezali kisi est-ce que vous comprenez ngai différence entre kindoki na buko yango nazopesa biso oyo oui voici lelo ata yo soki ozweli ngai poison otili ngai nakufi ozali ndoki obomi ngai ti oloki ngai ti nakufi ti nabomi mpo na intérêt moko par exemple nabiki no yo soki na yo oza te ngai na koaccéder na place oyo oza wana okomi ndoki ti okomi ndoki nde oyebaka nde kindoki yango wana oyepa docteur Chomba azalaka na ndako kitoko ifo naboma ye oza ndoki docteur Chomba azalaka na mbongo ebele oza ndoki bapumbwa baliaka bato opumbwa yango wana kaka ti yo oyebi yaya na yo atindeli bandeko na yo nyonso bilamba na poto yatindelaki yo te eloko nini okoloba akufa ata akokufa kuna eloko osi okomi direct osi obomi ye direct osi opumbwi est-ce que oyebaka wana te osi opumbwi direct oke poto obomi ye kindoki yango wana ozali na motema mabe nyonso ezali kindoki motema mabe eloko oyo basali injustice
injustice keno biso toza biso nyonso to boye dote chomba koti bonde ngaza boye ba Chris Barrière ezali kolingana ye akoti mpona nini kasi yo ozoluka ya yo ya kotindela ye loboko epama moto epesaka loboko nzela ya yo kasi nde omoni nalobelaka yo mokolo nyonso na makambo na ngai nalobaka kiprofete soki kaka oza pauvre yeba ozali ndoki donc omonaka nzambe te parceke motema na yo nyonso eza kaka mabe tena so mituna koma moninga azinga na ozwa te nzambe na ngata yo moko mpena na ye ebandi masumu nzambe apesaki yo miso apesaki yo makolo ya komona docteur echomba mpo ozwa savo wana nakisaki yo ake asali su savon nalobi echomba asokolaka mpe savon wana mpo azala azali we ngai nabotamaki na savo wana epai na biso ava kobota mwana osi oboti mwana lelo ngeye 2 jours fo kosokola ye na savo wana soki okei na ende soki baboti mwana ifo batia ye na mai soki okei na arabe ava kosala oboti mwana lelo ifo basengela ye dua soki okei na Rome soki oboti mwana eske ozolanda ngai soki wana eza bokoko na bango vala toke pena panza yango fungwa ya biso ezali savo oyo nalakisi yo soki okei na Rome ifo basengela yo ya kombo ya Jésus eza bokoko na bango yo soki lelo omoni bokoko jamais kutime na ngai yo okende koloba bayoka yo kutime na yo ngai bakoyokaka te bakoyoka te na kutime na yo ngai jamais nayoka yo yoka excuse-moi olobi boye soki oza na Arabie Saoudite oboti mwana il faut batangela nini Coran de wana eza équipe ekolo te ezala ekolo te baza biso nyonso to yoka eza kutime na bango kutime na bango kasi ya bango te mboka mobimba te mboka nini ya Arabie Saoudite mobimba papa na ngai teza bikolo na bikolo yoka nani na Arabie Saoudite bango na bikolo neti bazali na moske babengaka mak ezali moto nyonso arabe nyonso nde akendaka wana te kote ya wana nde bakoyoka ye te ezali kutime na bango ifo motu moko nde imamu ya profete na bango famille wana imamu azali ezali yo motu moyindo te bato basala église wana bakolo église bazali na baimamu na bango oyo bakoteya wana tozokende maleme soki okei na Rome ata olelaka na Jésus mokolo nyonso bakopesaka yo okomi pape te pape akotikala kaka bango na bango bongo na bongo banani mindele bakolo wana jamais bapesa yo ya koloba yo motu moyindo okomi pape lelo eza kotime bino nde bolobaka baeglise ezalaka nde kotime bo bino surtout bino bakongolais bolingaka kotime ya bato botiki ya bino po ya bango eza un peu officialisé le monde entier par rapport ya bino badote chombo zo bokuza wana bokokonde koplaider mpo na biso ovandisi yango awa na ndaku ifotokana kotambola tetingo numéro 19 prison centrale ya makala osole na telefone bakangi mo basoda papa journaliste na bakoko na yo bazalaki na kotime na bazali na kotime osengi lelo ozwi lelo ozwi lelo partout bakozanga bakosenga ekobazwi oya yo mindele eyeli yo senga Jésus mokolo ya kozwa okoyeba te yo sengaka kaka otiki ye bakoko na yo osengi lelo ozwi lelo okei ya nzambe elengaka maleme po bibongonyokola biso ti biso tozonyokola bino bozonyoko bino moto boyebi vérité bomonyokola biso oyebi combien bato mosomona nayebi te po bazwa yo batrouve boneti boye so totunaki baquestion te tonoke makambo savon nini bino bovandi oza wana oyebi secret ke soki moto asokoli soki ozwi nzete oyo otuti yango osalango boye moto asokoli nango akomona bobe mais yo ovandi na nzete wana il faut bato balandaka yo batuna tandis que ya bango eza officialisé banani
Diabango sur le Jésus. Ils ont officialisé. Oye ba benyo pena yaka yaka kutana Yesu. Oye kutana Yesu sans condition, sans problème, sans condition. Oui, sans condition pour bien. Yo bana silisa. Yo bana silisa. Jésus na ko sans condition. Mituna ngai bien na mituna ngai bien na. Mais yali comique il faut na longola kaleson na boaka yango na nzela na relation de fate. Na 4h na 5h à l'élo pour na katanga kingo na ke do il faut na le complexe de boîte sur la musique so ba bomi na otoni mutuna ya Jésus dans la condition te isa la condition pour nani ya Jésus dans la condition monene ya Jésus va pesi na la condition ya savon na bango il faut que ne koyemba na église butu mobimba kola la terre. C'est ta condition. Nga na lobela ki yo masavo na ngai ya bakoko batika kete ezalaka osokoli mai. Soki na lobaki na yo kaleso ezalaka na ezaleli ya makamu. Nazala bututu, il faut na sala boye, il faut na sala boye. Okosokola boye, okosokola boye. Nazala bakisi ebele ya basavo. Kozali kisi ya moto. Ya Yesu ezala condition. Il faut pas mettre un bunda. Bazo faut que eso. Bazo lo bana ya yo ekenaka malembe. Tiko kufa ele mususu okomona yete. Tiko kufa ele mususu okomona yete. Eza condition munene wa. Ozo papa, e condition ya koleka pongi ezalaka te. Ezalaka te bango ba Yesu balobi na yo kende olala makambo ya koyemba veiller veiller pendant 4 jours, veiller pendant 5 jours. Bon na yo kosokola mai ya 5 heures ya mokolo moko na yo kolala kozanga kolala pendant 5 jours nini ko ezoela yo balade. Natuni yo, est-ce que vous avez pongi ezaka malade? Natuni yo, est-ce que vous avez malade et pongi soko olala kate ezaka malade? Ezaka malade to yebi. Na ozo le sengo ozo zuate. Oyo savo ya nzambe apesa ki bakoko na biso ezalaka osali na ozui. Oyo yo ozo lala 5 jours, 10 jours, carême ya nzala. Il y a Jésus, voilà l'obéis de la mokose. Nandez la passe. Beaucoup souffrir. Merci beaucoup, Dr Chomam Sadiki. En tout cas, nous sommes là, nous sommes pas là pour ça. En tout cas, nous sommes ici pour que tu pousses Dr Sadiki à l'accès sur Banzete, à la va savoir naïe. Naïbi que besoin en nombre, besoin landabiso, besoin mona, baibika musi, oh, Dr Sadiki azobi misa. Toi qui étais un ignorant, yom to yeba quitté. Voilà. Comprendre les capacités, les compétences. Il y a cardinal. Les compétences, c'est 6600 volts. Les savoir-faire, il y a. Comme ce soit là, il y a compliqué. C'est ça un peu. Bango moko baye bakatina nini bati. Est-ce que mokolo yo botamaki bati yo kombo. Est-ce que yo nde obiti aki? Problème de la terre. Nde kombo ya malamu. Parce que ce que vous bazo be ga sida. Moi ya losi ndumba ko joyo. Exacte. Moi ya batolo na motona za sida. Est-ce que ndenge batolo za ko banga yo. Moi oye bakate. Non, tu vas venir moi que je commence sida yo so faire. Pas kombo ya wala. Na ce que vous venez be ga sida. Kitoko les choses.
Moi si ko dena cheka na balabala. Merci beaucoup Dr. Chomba. Dans un cirque, en tout cas, tu sais pas, il m'a cassé un peu ma disponibilité au PC Bichon à Kacha cabinet dans Oyo, malgré que éviter de faire des bandes, de stopper, bango rapport à Oyo, à Bichon, valoriser Bichon. En tout cas, tu sais pas, il faut m'a cassé, na savoir Oyo, Oyo, c'est Dr. Chomba. Bundela Bichon, ma cambo, Oyo, ça là, Oyo, et mon nana. Les gens ne peuvent pas micher partout. Batu baye, bayo, batu bamona, yo facilement. Dr. Chomba Boutia, des bonnes choses, comme Moria bien, bah ça va, Moria bien, au Congolais, bah ça n'a pas ça na yango. Mais aux zones bomba trop réservé, Dr. Chomba, aux autres bangamini. T'es dans la banque à l'eau comme au côté. Au monde y a tout allé na débat, tout ça na bitumba moko ya biso na Mindele. Il faut qu'on mi bomba. Mindele, bah yaki kozwa ba koko na biso, ba moni bango la kola ba esclave. Basali maso bazui bokoko na biso. Sasa bokoko na biso ngambe ya biso alingaka biso. Esi ezongi awa nyonso. J'ai vu si tu poses cette question là. Le Chomba babike kotu bazwa, l'esprit tout est beaucoup ba kinana ya. Et kinati. Et ça la pouvoir. Ezali awa. Eza wapi. E bandi kozanga nde, e bandi kotepa tepa. Ba frapper bino ba dominer bino basu pouvoir na ba kinana. Te. Moni Mundele. Asuki beloko la biso abemaki biso po apesa biso passe beloko la biso nyonso ezongi kozonga na yango bakozala frappe nde ozomona frappe wana ezoyala mai bazokufa na mai bazokufa na mabele bazokufa na mopepe et awa ipa na biso ki mopepe ye tokosenga na bakoko na biso kokotel makambo wana toboyi na ekosila te si omoni ndenge ezosila esili kaka soki baminene baleki wana ezali pouvoir ya biso yo omoni ebembe ya bamai te ndenge ekoyisaka bango oyebaka te zela mokolo mosusu na kobenga yo napesa yo internet omona ndenge mai ezoboma bango omona ndenge maladi ebomaka bango ndenge omona ndenge bamaladi kaka ya pamba oyo maladi oyo ezosakana na yango ndenge ezoboma bango ndenge omona ndenge yo sakani yo omoni biloko nini babwakaka kote oyo po tokufaka te ti basali maso balobi te tokende na bambeli to bana koboma bango bango wana babandi kokima bango mpona nini bokoko yeba kutime na biso ezali makasi koleka monde mobimba me biso baafrikain toza makasi na kutime bino bana na biso tozobota nde bozolinga kotika kotimela biso kopesa Mindele pouvoir nde bokosouffrir na nde ozomona pasi ezoyela bino. Merci beaucoup. Lelo misala ezwamaka lisusu te bokomi konyokwama yo moni moto ya mosala azonyokwama azonyokwama bozosouffrir bozomona Mindele azali likolo Mindele azosouffrir tala ndenge bazokufa lokola basoso ya papa tika omoni Nzambe atiaki biloko na ndenge na okomprendre na Nzambe atiaki moto na moto aza na pasi na yango bango babitaka lokola Nzambe tala ndenge bazonyokwama mbongo na biso nde awa siko ozali na mbongo okota paradis. Merci beaucoup. Ozala vie malamu okota paradis. Bon bah c'est bon tout ba la vie malamu c'est bon tout okota paradis. Bamindele nyonso bazala na vie malamu ta ba koza koleka ya biso ta Mindele ya pasi ya kuna boss ya
yoka na pasi moto ya pasi awa oyo ayebi bokoko aza patron na ye patron na ya ye moto aya coloniser na mboka noma coloniser azwa ba pouvoir to akili nde bomonaka bango cher kingorongo ziona ezalaka wa biso wana ta mondele azofrappe bakoko awa oyo so mpe oyo oyebaki combien de mindele bakufaki na mboka oyo me bareseraka biso na bango mpona kopesa bino biblie no kopesa biso te korécupérer pouvoir bayaki bitumba awa non bakokaki te mondele ayaki na bitumba awa akokaki te aye kokoka bino na pouvoir ya koyela bino bible biso nyonso ngai te na koko na ngai te puisque soki aresiraki koko na ngai na ngai alingaki aresire ngai puisque ngai nazovivre awa na bakisi koko na ngai azalaki kosala na ye azalaki kovivre na kombo ya koko na ye azalaki kovivre nango ocomprendre bino nde bosouffrir kotika bokoko mpo na bible Merci beaucoup Nabanana Bisogno surtout pour la biso en tout cas pour comprendre les savoirs de Dr Chomba. En tout cas il a mis à nous expliquer nzete par nzete et rôle ya nzete par nzete. Surtout plutôt bandelango arake do kolandela na episode que ça va dépôt ya nzete ça mon frère. En tout cas à partir d'aujourd'hui, moi je confirme que non, c'est l'hôpital général comme il dit lui-même, parce qu'il y a tant de médecins, il y a tant de banzetés, chimie on a eu la peau, donc on n'a pas pu démarcher sur tout ça parce que, en tout cas, comme je vous dis, c'est un homme très réservé à limiter tout côté dans le laboratoire, à limiter tout à la place où on a qui sont au moins les mesures ekozali ya bokoko na ngai mutu na mutu na kutime na ye yo zali mutu akutime na ngai te moya ngai kupresenter kuna ezali te non c'est que to ko mutu kutime na akota présenter biso azali te aroya to ko journaliste moko te merci ezaka bokoko la kana ko luka du de kutime de te chomba akota ko na kacha la bona ndenge moko alobi ala kisabira na kutime na ngai ukuta stati ezolo ata kutime na ngai ukuta nguba azosala biso to filmer na merci beaucoup, merci en tout cas vous étiez là nombreux en train de nous suivre vraiment sur notre chaîne YouTube Dr Chomba Sadiki. En tout cas je vous remercie en tout cas tous les abonnés. En tout cas abonnez-vous massivement, il ne faut pas oublier d'aimer cette vidéo et d'aimer cette vidéo, liker cette vidéo. En tout cas abonnez-vous massivement, on a besoin de vos vies, on a besoin de vos abonnements. En tout cas abonnez-vous massivement partout que vous êtes. Autant que tu mets la vidéo, en tout cas, lui n'est pas un charlatan. Il a approuvé et on l'avait demandé. Et aujourd'hui, nous étions là. On a vu en live tout ce que nous a dit pendant les émissions, tout ce qu'il parle dans les émissions. En tout cas, nous étions ici chez lui et on a eu à confirmer tout ce qu'il nous avait dit. En tout cas, merci beaucoup à tous nos téléspectateurs. Merci beaucoup, merci Karandenge Bisarabino. En tout cas, j'ai à remercier tous mes réalisateurs, je remercie les bandits et pas Nayo Chris, Oyazana Simadi à caméra, je remercie Nayo Elohim, place aux Ali, Penayo Thierry. En tout cas, merci beaucoup les trois Dio. Bino Moussala a été n'apparaître liboso boye, Bino Moussala a été nazala au nazali, sans oublier à maman Goreti, maman sociale. Donc moi si y a Dr Chomba Sadiki, oye mora lo beke no, na me marena lipeka. Donc a me marena lipeka. Donc ne me peut kota que comme bo monaki, si monsieur sans plus Goreti, donc la maman sociale, elle est là, la maman qui assume. Oye apand, akabakambon loi député. Mazan est député. Donc, il fait des actions concrètes. On a descendu, on a vu, on a confirmé aussi que non, elle est maman sociale à solo. Soit postulée à Robimara. En tout cas, n'a pas si on botte maman sociale place aux alliés. En tout cas, merci beaucoup, sans oublier. Et pas Nayo, mon colonel Moïne, mon oncle. En tout cas, merci beaucoup, vraiment, place aux alliés. N'allez là fort, t'as la intervention. Attends, nous appelons les attends à 10 heures. Policier. Merci pour la sécurité assurée. En tout cas, merci Nayo Fabrice. Fabrice a dit que Tarayo, de Oumela Wakasoumela Papa Lupango.
Merci beaucoup tout le monde a yo ba sokolo na nzete yango nozonge ngaka donc moi na muke mon soeur mapango âge oyo on met tout dans ce zimbo merci beaucoup en tout cas sans oublier la belle surtout merci beaucoup na docteur Ndengo ya bibiso to sepele vraiment makasi bye